Une fois que vous êtes connecté sur YouTube, tapez Congo Succès TV, puis cliquez là où c'est écrit en rouge « S'abonner ». Par là, vous aurez droit de mieux vous détendre. Président Fati, alors il y a bien tous les frontières. On comprend qu'il y a tous les frontières, mais Bangouna va continuer à Mboka. Bangouna va continuer à Mboka, il y a un peu de danger. Dans ce que tu comprends, tu n'es pas côté. Tu as président Fati, il y a tous les frontières, mais Bangouna va continuer à Mboka. Président Fati, il y a un peu de Mboka, il y a tous les frontières, mais Bangouna va continuer à Mboka. Mais Eza Bongote. Eza Bongote, Eza Bongote, Eza Bongote. Eh, eh, eh. Oh. Eh, eh, eh. Bisous, tu vas gêner Mboka.
souci à Congo. Tu as souci à Mboko. On peut imaginer le général Kasongo. A kangi tous les frontières et villes. A kangi Gombe. Pour que tu ne te te. Et ça l'a raté. Chaque jour, tu vas te. Chaque jour, tu vas te. Bangou no baso bomba batu wala bakote l'intela nini. Olobi bien que osa gêne. Pena ndimi ke olandara information. Mais bakagi ba fortu mais monguna koti kaka. Eza boete, boete ndi na makasi bozo ya awande tozwa. Monguna wana. Planté tika biloba loba. Ngana zo zage na na mesha. Omonde eza boye. Gouverneur de la ville, Jantini Ngobila. Yangwana. Akangi Masolo. Yangwana. Alo bibien, monguna akotate. Directeur Levi Pai. Levi Pai avande alo bi monguna akotate. Mais nenge nini monguna akoti. Et du monguna akoti, ye kone virus. Biso, ton la pomba na Ephraim to boma. Togo mongulelo, to sili sa e. Gouverneur Jantini, alo bi. Alo bi. Président Tshisekedi, alo bi. Monguna nde bosa bona bise mino da 1 mètre. Na sa signifie bo panzana. 1 mètre. Bo pesa no ba espace. Espace. Bo pesa ba espace. Ya moto espace. 1 mètre. OK. Nena ebisa bino bo. Monguna o to luba. A monguna makasi ko leka minguna ha nyoso. Des fois que c'est au lien. Ya ya. RDC. Oyoka ba rebelle. Wa RDC to lien. Na lobi bola nanga bien. Boyoka ba rwandais ba kuta to tumba bona ba pini bo mona ba ngote. To mona ba ngote tumba ba onet be o to ko tumba e. Monguna oyo akoti eza monguna ya mabe aza invisible komona ye coronavirus coronavirus ene monguna bunse biso ya omba kangi ba frontier kapona coronavirus oui eza maladi o eza ya pasi yango ndenge boloba na sepeli na bino parce que bino bozo de alecté po boloba ba général Kasongo ba président de la République nyoso balobaki or pomme pona kobumaka monguna eza eloko moko na kotoka onde bosangani pembeni boko obebisa bino moko ba vina bino pe bobebisi batu na ndako ndenge balobi sukola maboko na yo e aza maladi mukie aza eloko mukie te plutôt na yo sabino aza maladi yango mo di bakangi ba frontière nde ba yebisi bino na l'état que ko sukola maboko ko chaba cash ne pona ko se protéger pe ko za la 1 mètre pour mbaté eza maladie ozo na souyi miyoyo pe na Miami abi rebelle oyo kombo na ye coronavirus mais to ko longa ye na basacité na bitumbaté na bambangu obo uti ko kimaté mais to ko longa ke na loko moko na ko sukola maboko na ko mi baté la ndi tinga na za na cash ne na ngai. So qui to sali 1 mètre po mupepe wana o mutalobi ezuayote neto mibateli ngai na yebisi bino boye po bino pe bo kende ko betela baninga lisusu lisolo kome ko pesa bipwepwete ngapela ke panja sangu po baninga msu to yokani biso peto panza sango tokio panza sango tokio panza sango asiku tusoki monguna ngata soki mindo kisoki ni presa facha lobi lobi emete lenga songa lobi emete tono nini emete papa general emete jamba rulu kulasi emete papa kazama emete general lobi emete te coupe nanu papa Jean Pierre Bemba lobi emete mama Lilian Bemba emete Levi Pai emete Levi Pai emete gouverneur Jantini Ngobila emete président Fati emete président Fati emete bapekisi ba bisou emete
Dans le biba bisou. Emet. Bambote te. Emet. Koyambala te. Emet. Kosokola maboko. Emet. Bakonzi balobi. Emet. Ne vis pas ya lobi. Emet. Zantininga bila. Emet. Ne balobi. Emet. Pomba de pli. Emet. Higen sekate. Emet. Bisou te. Emet. Problema samba oyoki. Emet. Boss problema samba. Emet. Boss problema samba. Emet. La takashine. Emet. Olala na mama. Emet. Olala na mama. Emet. Opesa bise. Emet. Anode kufa. Emet. Junior monka. Emet. Tinombonda. Emet. Nayamba bomba. Emet. Nayamba bomba. Emet. Bakonzi balobi. Emet. Nayamba efraime. Emet. Nayamba tino. Emet. Nayamba yaya. Emet. Yaya lobi. Emet. Daddy. Biji. Emet. Biji monobi. Emet. Bakonzi balobi. Emet. Il y a niki tout la boy. Emet. Yaya lobi. Emet. Joli musambo yoki. Emet. Ya papi ledia. Emet. Balobi nini. Emet. Bakonzi balobi. Emet. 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 Toboi corona. Emet. Toboi corona. Awa. Toboi corona. Awa. Bakash ne. Awa. Kosokola maboko. Awa. Wabizute. Awa. Toke nango. Awa. Toke nango. Awa. Toke kuna. Awa. Une fois que vous êtes connecté sur YouTube, tapez Congo Succès TV, puis cliquez là où c'est écrit en rouge « S'abonner ». Par là, vous aurez droit de mieux vous détendre.